GIS, le meilleur. Jeudi 2 novembre 2023, Kinshasa, Brazzaville, partout dans le monde, na pesi mino mbote, sengwe, toni na mote manangai. Ya koyebe ete bozali, ebele li boso ya ba poste televizyon, na mino pona kola na magazine preferé, na mino kamera temoin bipa iwapi. Bozo araba sango ya sur pe, ya solo po biso to kitaka na source, biso bilenge, oyo tozali ko sela bino. Tozalaka toujours na plaisir, wana ya ko servir bino. Ya mokola elo, kamera temoin, to fungola yango pona koyebisa mino ke magazine na biso. Et qui taki bon na ville province ya Kinshasa pe sali constat sur état topé lo lenge ya ba centre de santé eza mabe makasi bolanda élément oyo ba centre de santé ba hôpitaux ba dispensaire ezali kobotama ebele awa na ville province ya Kinshasa kasi constat oyo biso magazine caméra to sali ezali ya ba état na yango misusu eza na ngolo kola bandaku ezoyebana te soki eza hôpital to penini misusu kutu liboso na yango sali te na ndenge ya kosakana te matiti fulu evandika kawana alors yango ebendaka lisusu maladi batu bayaka koluka lobiko to pe le contraire misusu ba mur salite ba écrit elongwa nzinga nzinga ba terrasse bouché kasi tangu tokotaki na kati e mama fuidie bino moko botala eta ya mbetu dra ezate elongwa longwa ba poso oyo toyebite soki tokobenga yango microscope to penini tala bino moko bisika batu bazali kosala examen eske ya solo penza ba ko detecter maladi to pe ba ko imaginer ngungi pe epai biro ya docteur kutu kolobate esika ya kotia ba document neti kaka armoire ya babitendi bino moko botala soki maladi aye awa eske akozwa lobiko l'état asana ba hôpitalité hôpital ya l'état zati lelo soki tozomona bana lelo bazo silisa bana batu mosusu basilisa banda basilisa misali ezalaka te bafanda kaka le biso suko de 8 ans to meki ko fongola manza me makoki azo pesa biso to zo meka me ko fongola foto encadre pe fitir na biso bana na biso bazo bota mabazo ya bazo si sa classe donc ya monde oyo okuta sur le terrain moni ba hôpital fongwa me ba centre fongwa me lokola ba mayibu donc c'est ça. Et sengeli penza na lombango ba service ya hygiène pe ministère ya santé ba sala quelque chose pour na kolandela ba centre de santé pe ba dispensaire oyo ebele bele fumami po ebele bazozwa ka ba formation kaka ya 1 an to pe 6 mois lobi lobi ami beni docteur nzokande batu bazo kufa kufali kolo ya manque ya experience lelo docteur lobi fumoli centre de santé eh hey, boluka kanini atabino moko kaka pe musali zete na Kinshasa pardon. Ba wese tope ba toilette ebele awa na ville province ya Kinshasa ezalaka na baeta moko ya mabe makasi. Kokamwa ezalike telelo na bakwa ebele awa na ville province ya Kinshasa basale la kango kaka yango nini babenga kango toilette ya ku direct na kotanga ba milieu o basale la kango te sino bakolobake na fingi commune na bango kasi bo bake ti le loboye eza na bakwa ebele awa na ville ya Kinshasa soki otamboli okomona batoilette yango ezalaka ebele tala ndenge ezalaka misusu emwangana mwangana misusu kutu eza ya kotoboka oyo soki okoti na mystique ya fourmi omibateli bien te donc bato nyonso baza libanda bakobanda komona yo ya kokamwa mpe ezali lisusu ke la plupart ya batoilette yango ezalaka kaka bongo ya basak tope ya babilamba oyo eza ya mabe makasi soki omibateli bien te maladi ebele ekozanga yo te kaka ndenge boyebi ke ezalaka soki okoti systeme eniati telema mbangu mpo soki te retour ndenge koyebi kaka ekozongelo na nzoto toloba lisusu nini kokamwa na ville ya Kinshasa batoilette ya boye eza kaka na bamilie oyo ezali rekile vraiment eza lisusu batoilette oyo normalement batu basengeli bakota lisusu te oyo nalobaki te nalobi mpe na banzi boyoki yeah!
Direction Sayo, kobana na komini ya Bumbuti, obima na komini ya Ngiringiri, eza penza na ita moko ya mabe makasi binomoko botala. Mama, olobi nini? Awa nzo kande mabala pe ezali kozwa mate po salite pe nzela eza na ite ya mabe makasi. Tozali bongo na direction Sayo kote ya Bumbuti obima na komini ya Ngiringiri. Nzela eza mabe awa soki opesi mutu adres ya kotala yo yebake akoya na ite ndenge kaka bozali komona salite pe fulu awa eza na ndenge ya kosakana te. Mupandi pe bazote kakaka biloko ya kolia kaka wana. Poto poto pe epayi, soki mvula ebeti, mayi etondaka, pe ekote la kabati na bandaku. Nzo kande, bango moko population, babwa kaka basalite kaka na nzela oyu. Mwaya to legezate, teza la posa wabo misela biso nzela. Dama mbule zo beda, mayi zo tonda, bana klas, biso moko na ba papa. Mwaya ya kote zate, teza kwe ya kana mapa. Teza la posa papa wabo misela biso sayo. Ndeli wabo misi birmani, wabo misi asosa, wabo misi wakote msusu. Papa, tu n'as pas si à toi, moi, tu es nos aboko, ton te cabien, te couluna, à son papa, ton cocaté. La salité, la salle, la bisota, la tonne va débiter, belle, la salle, pour qu'on t'a marqué la bisota, ma cambo, papa, ta la salité, ta la tonne à ma poule, microbi. Ba projet ya construction ezape ebele awa na ville province ya Kinshasa ba kondie soki pe bo réhabiliter nzela oyo tope botie yango prince ekozala malamu mingi pona batu nyonso po batu bazo rate mabala po nzela eza mabe makasi bino pe population ezate soki nzela eza mabe nde bobongoli yango fulu awa ba kondi ba fani na bona bandaku maladi binonde bozali kobela boete boebela na komini ya Masina eza na direction moko ekenda ntango eyebana na kombo ya CEP Congo tikana ebisa bino ke eza ya kobeba na ndenge ya kosakana te espoir ibandula 4K azala kiwana Ezali moko ya ba direction ya minene awa na komini ya Masina babenga kango direction ya CEP Congo ebanda na marché de la liberté ekinda kubima ti na Petro Congo kasi kokamwa degré ekomeleli soki obeti tu bikote oyo okundima te ndenge ezalaka na ndenge ekomi awa bangungi badirashaka population kaka na bamai oyo ezali komona evanda boyi kasi fulu pe ekomi kubotama malembe malembe telma mituka ya minene emesana koleka bikote yango yango nde esalike nzela oyo ebeba pe population bavandaka nzinga nzinga wana bamai oyo banikelaka banzungu na batongo to pe na batoyeti na bango nyonso ekweyakaka bikote yango bakisa lisusu na bamai ya bamvula yango nde esalike kote oyo ekoma na bamai pe ekoma kuvandela batu boyi awa sikoyo bato bavandaka nzinga nzinga wana na butu bayokaka mama na makilele ya magorodo po bamai oyo nde esalakake bamagorodo babota mabele na bangungi awa makilele soko ye hymne national kutu ya LDC ekosa kasi bazali kosenga kaka na bakonzi batuve solution mpona nzela yango po maladi ya ndenge na ndenge ekozanga bango te na banzoto na banzi bakonzi boyoki pe botuve solution mpona direction oyo ya CEP Congo eza moko ya badirection minene awa na komini ya Masina soki botuve solution mpona population ekosala vraiment mama na eloko Quartier Révolution et Tikali Mouke Eli Mwapo Erosion Moko Ezawana Ezo Dérange Population Bazali Kolela Makasi Tozali Bongo Na Commune Ya Kimbanteke Ezo Ya Mounene Erosion Oyo Ana Quartier Révolution Na Commune Ya Kimbanteke Mwae Koutu Ya Koloba Ezate Po Bandako Ya Batukoto Ese Tchola Tchola Tango Zala Koutu Mouke Ifalende Tango Wana Balu Gande Nini Yako kalme yango melelo ekomi talaka bakata erosion ezolia le bandaka batu oko tozana na ilanga ndesko tokoti na mvula bodon mikoleza ko ya boyo ba koto ba wele mvimba mabeleza kubuka na seko bukana po koto na tango ya mvula balala kapungi ya nyoka c'est-à-dire que toi moko na ndaku li toi moko li banda po sino to yo ra wele mvimba bobima po mabeleza kubukana tande tie tande ekomi kitoko te
pour ma mususu ba kufa na ba tension ba mususu pe ba bela ba AVC po ma pa mona bango itula ka bo a roye so habita la place wana moye place wana le pango na bise za ki wana atika na buka le pango na maboko mais ndaku eza asulte po erosion et mematu pe ba mususu ba uma ola na église po koto yo ndaku na bango itula yo ke logo yo erosion place na ko ba ke umeli hein oui umeli po nga na zoka makuti ndenge ifungami po na komia pe mwakala et banda ikaka wa bomani vo amoka mena moni komi monsieur ke na congé. Bota la population na bino awa na quartier révolution la commune Kimbatseke niveau bazar au souffrir. Pour érosion, le col a tokoti déjà na tango ya mvula, bozo ka ba précaution pour na lokande ni aussi sango. Pour sinoté, to yoka lobby we le vimba na we le vimba. To lobby. Soanta. Ma maman o ba teka kana wenze ya manga kuna na commune ya Kimbatseke bazali ko teka na ba condition ya mabe makasi bango bazotia biloko tina se ndenge bozali komona bango ba telemi boye bazoze la transporte kasi bazali ba femme courageuse nende mawa usarana te ba mama oyo bozali komona boye msana bango ezalaka ya kula mka 5h koya awa na wenze ndenge ka bozali komona koteka ba manga pe yo bikelaka na mabuta mabango kasi awa boye ba keto zali nde na komeni ya Kimbatseke awa na bakalte kimfuta kasi o bango moko balobaki ke banyoko makapona likambo ya nzela bakenda kosoma manga musika kasi po servir population banyoko makapona nzela ya malamu ezati donc banzela ibukana bukana surtout pe lokola bamvula deja yango ebandi bango awa bakozala vraiment na pasi makasi yoka bango ne balobaki papa manga to bukisa banzete to yete koteka papa eloko biso te za kolela vraiment basi babo ngisila biso nzela po toteka ka awa tena kimati biso koteka na mati mwato mema manga na mutu banda ati na matete za te po nzela za te pasi souffrance baba ni nzela batika yango pona ni Kimbatseke ne tezela basi ka tozomona kaka nzela nzela mwato ke nikotambula eyate mwato maka bakilila mututu ke nikokoteka ka ezate nzela eza mabi omuta kuno koyabo moyabole ezate basi ambuteage mwato na nzela biso mabi oleve Kimbatseke bobandaki yango bien eh bokomi na suka Nenge kaka temesala koloba na kintasa soki okufi nzala ezali nde buzoba na yomoko po makamu ya kosala ezali ebele neti ba jeune fille oyo bayaka na bango awa bafandi bazoteka biloko na bango po na kokende kobikela na mabota na bango misusu pe bebake yango nde bazotangisila bana bazofutila bandaku pe bazosala makamu ya ndenge na ndenge kasi tokosenga kaka na bakonzi ya mboka awa esi boyoki mbela ya bamama esengeli botrouve solution mpo na bango bobongisela bango nzela mpo bamarchandise na bango eyaka pe bikote oyo population babenefisaka mpo bango basepela batekaka biloko na bango ndenge esengeli Na commune ya Masina na quartier 5 mapela nzela eza ya kobeba espoir ibandula 4K azala kiwana. Bavivaka na difficulté moko ya kosagana te. Population ya commune ya Masina na quartier 5 mapela ndenge kaka bozali komona nzela oyo eza na état moko ya délabrement très avancé. Selon ma information oyo population balibisi bisoke banda ebukana boye banda 1975 banda 1975 tilo nzela oyo ndimela ngai ke ezwa 40 ndemo wa kosakana te kasi kanga simba pe bake bamvula makasi oyo beta ki ane passe ndo ebuka mwanda kumoko ezalaka awa ekenda bakona ngo bazonga pe deja mboka kala po awa na Kinshasa isi ya vanda susu isake kasi bandaku misusu oyo tikali likolo mitema deja bandiko babila po bamvula makasi deja yango elinge banda lisusu bayebi te
son na bango ekozala ndenge nini kasi bango moko bayeko bakisa ke ezali nde na notable na bango moko oyo bango moko babengaka pitu biding nde akanaki ke akuya abongisila bango kasi baseke bozomona ye mpe nde moto asalelaki bango yango kasi boso ya kamera témoin yoka bazangaki maloba te bapalolaki boyi merci tobengi kamera témoin po aya kotala mosala oyo ekona biso pitu biding abandisaki na quartier 5 mapela nous avons la Massina, l'avenir qui fait mes sous. Là où tout le monde bâtit le cercle. Pourquoi bâtir le cercle? Oui, c'est là où tant toi et toi le bosser qui m'a bien. Moi, écoute, à relever ça là qui t'aide pour le faire beaucoup de zamal. Alors on a souci au moi on a besoin d'aller na mon papa. Là ça l'effort il y a pour que ça ne soit pas ça qui pour ça déjà moi un pas. Mais tout le monde qui est gouvernement a tiré ma beaucoup de façon que Moussala au l'état de monter dans la capacité à résoudre en haut à 100%. Mais au moins, tout le monde déjà que premier pas où il y a sali, c'est déjà dans les bons pour que la soit signée dans ma gamme. Il y a ma câble, il y a courant, ma photo et ainsi de suite parce que surtout commis 19h et ça le rôle à 0h. Donc l'île Maurice à la A incroyable. Merci papa, bonjour Loyo, et ça va provoquer. Na ba tata o ba soma mapangu liboso o ba tekaki ba place o koto tango ba moni ba ba komi ko kota mingi yesi ko jalo esalié abi non o le pangu na ngai ndenge ni yozo ango boy o place na ngai ndenge yozo ango boy ba tika siko yo na babies abandu ko timu na libulu libulu ya timu langi ya kanzi ke azo sembla nzela mai o rika zo bo mamboka ndo urjore salami urjore sang pa be umeripe depuis 1973 à partir à partir naïe. Pour y aller, le coup là qui s'est boyé déjà, l'état moyen à la cima, les actes pour population et les accotos. Ah oui! Gongande le koluka, ba vrai notable ya masina, ba ya bikote oyo, ba sunga population, de façon que, ba erosion makasi, et ça le malissu souté. Sungi ba sungi bango, et que ça la bien pour na bino, pena ben l'élection oyo, n'dimila naïke, population ya quartier 5 mapela, awa, ba vouta bino poa, pe, bokende di bousso. Oui, l'on a été. Population ya quartier Makayabu na commune ya Ntsele bazali kolela makasi na likambu oyo etali eau potable l'état roi ko sala pe quelque chose po ekozala malamu mingi. Tala! Awa eza plus de 1500 bidons. Tozali na wenze ya plastikate, kasi tozande na commune ya Ntsele na quartier Makayabu bondi melangai bande koke. Pasi ya mai awa, eza ya blag te. Batu oyo ba utaka musika na maluku, bakoma ka awa ba 5h du matin, ba sali mulongo, kotoka mai kaka esika oyo. Kasi boye ba ke mutu moko ya motema malamu nde, atia forage oyo kasi yango eza ofelete. Esengeli kofuta 1000 francs congolais na recipient moko. Kasi ya pasi lisusu ezali ke ndenge ba utaka musika, bofutaka ba transport, o sala aller-retour na ba bidon pe ko foutela yango transport. To sala calcul ya 1000 francs ya mayi par bidon pe lisusu ya transport. Pe lisusu ya transport kasi soko sali calcul nyonso wana. Mongo wana ekoki pe ko futa ndaku par mois. Risque mususu ezali nde ya esika bazali kotokela mayi ezane na prince un temps pe mutuka soki sili frein. Bino moko bo imagine suite. Awa ba mama ba bela mikongo ba lemba, bana misusu ba kendaka klas na retard, nyonso oyo, po reji dezo e nyata bango mama na kara. Kasi information misusu tozwa ki sur place ezala ki ke, po batye la bango pompe e sengeli ko futa 300 000 francs congolais, 300 000 francs congolais ko kamwa. Difficulté biso ba tami ka utoza na difficulté ya mai papa na ngai, mai ezate, et quand j'ai attendu ma maternité, ma maman va dire que maman a quoi sur la maille. Maman a quoi ça une journée, quoi sur la maille à quoi sur la maille. Bidon y a maille, moi, comme 1000 francs. Je suis un député. Je suis un député. Je suis un député. Je suis un député.
atteindre les biseaux, Régie des eaux, awa tokosenga na bino bosala quelque chose pour la population ya contrée oyo po eza soni pe mawa en plein capital makambu ya boye eza kitoko atam kete eh sointin. Na page ya santé tika na imbisabino ke mbila oto liaka pe nzete na yango eza na ba richesse ebele pe ba vertu ebele po na santé bola na yango na commentaire oyo mbila eza na ba vertu ebele eza riche na lycopène vitamine A acide gras insaturé et favorise la bonne mémoire pour ezali ko contenir pe vitamine B. Ko consommer tope ko sale la mingi mafuta mbila ezala kamala mu po e protéja ka organisme pour na basi de gras o ezwami na kati. Eza bénéfique pour na basi ya zemi. Kasi esengeli boye ba ke eza pe na ba effet négatif pour yango e favorise ka obésité, diabète, pe lisusu ba maladie cardiovasculaire et matisaka pe cholestérol makasi. Mafuta mbila ezali malamu pe po na soin ya elongi kasi ndenge nini okosalela yango esengeli ozwa quelques gouttes opakoli yango na elongi pe obandi komase malamu malamu penza kasi keba na ba paupière. Esengeli boye ba pe ke mafuta mbila okoki pe kosangisa yango na mafuta ya kopakola po na nzoto mobimba. Pour rappel, esengeli boye ba ke nzete ya mbila eza na ba richesse ebele lokola mbila yango moko, mafuta ya mbila, mpose, masanga ya mbila, lindalala, kombo pe biloko misusu ebele. Na element o ya santé nde tosukisi basango ya mokolo ya lelo ya caméra témoin soki bosepela ki na édition ya lelo bopesa merci na espoir ibanula 4K na sima ya caméra tozaki bongo na généreuse esengo ngai na bino tomonani na weekend kasi bobo sanate ko s'abonner na page YouTube na biso caméra témoin TV po esa lelo kokuna bozwa ka ba information moko ya sur nga na bino. GIS, le meilleur.